m'appelle d'abord Kombo. Na bianga mina Kombo ya Ali Zingeli Opi Richard, secrétaire administratif ya chefferie ya Zaki. Naye na représenté sa majesté Oluwauka Dominique. Oyo azali mwana koko somuke. Atambola kipo na tina ya Kisi na Kapala. Ezali esengo mingi komona tata episcopo ulandema na programme oyo ya sali na kati na duane ya nord kubanda mikolo eleki atamboli na ba paroisse godigodi atamboli pe na ba chapelle mikolo ya lelo etindaki biso ete toya to sangana elongo moko na ye pona tina ya ko célébrer 503 confirmé et c'est comme ça ezalaki musala makasi kasi ami pesi pasi nyoso ya ko sala misala wana et tolandi pe ba discours godigodi d'abord na kati na matea na ye a pesi biso ndimbola to parabole ya koloba ete mutu nyoso abotama na don to talata songolo to pakala alandisala kibiso yango na kati na biblia ebongo na tina owana biso moko na kati na mboka awa esika kani tozali na chapelle oui grand secteur jau jau ba kristu batikali kokamwa ete ezali mbala ya yambo kobanda bakela chapelle na bango kobanda paroisse esebi ebotama bamona mbala ya liboso papa episcopo koya kosambela messe to losambo elongo moko na bango e lelo activité nyonso ezali koleka biso tokozanga te kopesa longonya na député na biso national papa Ezadri Eguma Norbert oyo atikali kokanisa na tina ya population na tina ya bakristu na kati na circonscription na ye ya Aru yango esengo ya population na message oyo ngai moko nalekiseli bango bakristu basepelaki basala en moins mikolo misato libanda balalaka na tina ya koloba lelo papa episcopo anyati mboka na bango oyo ezali kopesa bango esengo moko exceptionnel nyamibale tokosuka kaka awa te lobi nakanisi tokosala mobembo soki nzambe akolinga elongo moko na papa episcopo na kati na chapelle ya nyorokini esika kani ezali chapelle ya libota ya papa na biso député national papa Ezadri Eguma Norbert ngai moko epai na ngai ezali esengo munene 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 kosangisana elongo moko na bakristu na tina ya sacrement ya kotisa kosenga na papa na biso Norbert Ezadri Eguma toyebi ete asi asala makambo ebele na kati na mboka nzambe abakisela ye mokama alemba mpe te abakisa lisusu na lisusu boye tokosenga nzambe apesa ye lisusu makasi na baelektio prochaine ezali koya elongo moko na population elongo moko na bakristu totombola ye lisusu kosala misala oyo azali kobosana biso na yango te amavua ikosi yambu uduandro mungu nefeli amari amwane amati episkope engapi magia imupi mungu mari njipi injizo amabe angu uyeria grand secteur jau jau yeria aminji mungu marutu erina amani anjifezu turu towi efina andu si ya izu yozikini ya iyes mavuti alandizu yes mavuti bezu ekliza katoliki alarmalia chazu wetu ningatangerisi amonvi awadifo ambu erime mutasi amani ria do eri paleko aluzu amani ekliza amavrumalia episkopi nezu emuzu mungu ni injizu ambe tuelori yonira amasi ovua ikosi ambu populasio avupi angu uye do eri malia avupi grand secteur
jeujeur mala masse voye ko sambu mungu ni injizasi amasse voye ko sambu amana amamati episcop nezimuzu mungu mungu ni injizu amabe nyaku amadoro madiarsi vutna mandeko amawarfomvi ambu amati honorable ezedi Norberry, Erina Mani, oh, il m'a dit qu'il m'a présenté d'azu, il m'a voix d'uzu, il m'a mandrazu, activité d'azu d'adiarsi. A mon vin à Wadifambo, Anera Dussi. Yes, ou Kenviko, Dussina Mangadi, village, honorable, Aya Mouzmou, Orin, Jizu, Episcopie, Angoura Dika, Erna Voulou, Erna Dia Sindzabe, Amau secteur Malia, Erna Voua Sindzabe, Amar paroisse Maliarsi, Amenjim Warutu, Amayo Awadifo, et Yodia, Eriel Saman, ma fesse à Fafesario, Amakri Munguziao, Amar Munguzi, Amamati, honorable, Ezadiri, Yosukni Azir, Nolé Bodisi, Angana Deku, Ro Pofezo, Angana Deku, Rifezo, Amazakosbe, Adiza Margile, Adiosuku, Eria Mabitu, Rosa Horsi, Ayo Awadifo, Yodia Gapisi, Ayo Awadifo Munguri, Erna Matambalersi, Ayo Awadifo Munguri, Episcopes na Izimuzu Amavu, Angua Mary, Asetala, Eledwa Muzu, Izetusi, Ayo Awadifo, Mungwaru Dizaro, Mumra Wadifezer Dika Dika, Erna Izo Amazakozo, Atizo Amabitu Alorsi, Ayo Awadifo. Ok, Mungwata, Awadifo Amombilu Duandrosi, Mani Niria, Ayo Agape Androsi, Agape Tu Alumepe, Amateni Pariwara, Makozo Isu, Asata ata mene anje mene lerars aru episcopi memus or mene bun onda lar mene fezo jozu jada ari jada ni andu mun anje mene de ndi ja fezo sa lu me rozo e woro ada goro sa fe ko mi ya te bi felim sa tu mene remove goro malia da per honorable zaid modi ko sa ma pimingi mo mungu me ebo eri no honorable ni muzu dile dile Gozi amangovuni egor malai ko siber den adatala roza ma jitul mi vora ma gikire mi vo nyovu ba ma ditera ole be zini giri ko episcopi de honorable zaid di ma nga egwa anje ne ma dia na dole Gozi selection ga ranga na sangi ko vo no honorable zaid la Nini voix faiso de mungu mova mebe opere 2023 a manga mi do e ikizu mi diabele deni mi eja mile mi rama vo sa ore sa wa de la angar mi koko ada ikopi a dore e cher maji e go ora du malia nga man gri ko jizu a wa de la ada go lera nenda ja ku ma le ma ko ka ndo fi a wa de ni I found our fair mingi is the Greek or the honorable said in Greek or form. This is being Christopher, a man of prayer with Sam. That man did all the Zira, Doma, Kumvani, Winnie, Adaka, did all the Zira, then a drama, or a book, then I could be Mungo and Mofi, maybe I got that Mungo, my opi, in the script of a man of Prima Russia. I am Bo, Alobi, Karibu, Ponava Tunyoso. Na kombo, benga na kombo za Ekodi na Made. Nazali president organisateur ya evenema ya utikole kalelo. Kanisi toyambi musali anzami nene, kape episkopi, na sepeli mingi. Na ndenge pe zambia sali grasi nae, zako banga mbula, tomoni na ngulu anzambe mbule ekei. Rubi okumu na nzambi. Rubi pe karibu pona batu nyoso, na sepeli pe mingi, depuis tobandaki organizasyo ya makambwele kilelo, zolaki na kubanga. Me, omoni pa na nzambi posible zate. Toya, okumu sa kombo ya nzambi. Nzambi ya bungi na nyoso, na makambwele to kansaka ezo simba te nzoka. Pa na nzambi ezo simba. Alubi pe merci na ba nyoso ba e ko assister biso na evenema oyo na sepel pe mingi madame journaliste andenge pe oye ko sepel elongo ko na bino elongo ko na biso plutôt na groupe na nyoso to lobi na yo merci
tindipe mbote na biso na esika lobo uti soki mikolo ekoya ebenema mususu ezali tokozanga te kobenga bino mingi na yake opona makambu okozwa bitabi na molokola esengo lekise nyoso ayoko kumisa nzambe na bandaki obondela makasi mpona makambu na mbula wana ayoko somba foto ya maria mpe na tambola na bible moto na nga po nazalaki nango nzoto yango eza yesu mpe makambo oyo ekosala lelo asepeli mingi bakote mosusu nyonso mbula euti okoleka me na makasi na nzambe mpe tosi tolongi bitumba wana mpe na retour na bino tokumisa nzambe na makambo nyonso na mokili oyo eleki nzambe te kombo na yesu eleki nguya nyonso Ok.